Splendeur, il adore votre fille, Nano Diamant Noir, la femme intelligente. Hey, parisienne, est-ce que Babou n'a vu Nezaba Chouananga et Epesa Zouate, la créature de l'éternel? Messieurs, dames, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue dans votre émission sur www.lapatrona World TV, une émission présentée par Nanou Diamant Noir, autrement dit La Patrona. Nanou Diamant Noir, très heureuse de recevoir pour vous une fois de plus Monsieur Achamo Voto. Vraiment, tout est aux alana et dernièrement, vraiment, tout c'est nous soucier le long à plateau, le lot aux bêta mingi masolo ya bana poto akala. Pour toi, nini, pourquoi phénomène qui tendi et bandara no ndenge nini pour na yebi ke ye aza mieux placé pour expliquer biso vraiment ndenge nini ezalaka que bana bayaka kotanga ba komi na phénomène qui tendi et bandaka ndenge nini te ba bandako ya poids toyokaka bakombo wana ngape na yakaka kokuta kombo wana ndako ya poids mais bandako ya poids yango e bandaka ndenge nini na kala soda soki pe policier azalaka ou azalaka te pona bandako ya poids ezwa ampleur wana o ezwaka. Vraiment restez branchés avec nous, na pesino déjà moi bref il y a du sola lelo ndenge kozala vraiment ils sont vraiment très intéressant, restez vraiment avec nous, ne zappez surtout pas. Voilà, avant de commencer na pesimbote na edi no image na simabilili. Donc, Babiye Moko, Lelo Aza vraiment la simabilili et dit nos images. Bonjour Achamo Voto. Bonjour Nanou Diamant Noir. C'est la deuxième fois. Nous avons tout c'est quoi trop. Ma question est ça yo, ma réponse est ça yo. Vient à yo mbiaka na yo. Vraiment, on a passé déjà bateau, baota la biso nandako. Moi, bref, moi synthèse ya émission ndenge koleka vie achato solo la ki koleleka ki makamususu mais batu babenga kinga batindinga penana tuna yo mingi li solo ya poto ya kala ndenge zalaka po balobi yo za parmi bambiaka oyo penza ke boza sous sebelete mais oyo penza ke boya poto ya tongo bana poto balingi bayeba bino ba série na bino bozalaka ko ba bourse des études bozalaka ko ya awa pona kotanga e bandaka na ndenge nini bolongwa na kotanga pe bokota na phénomène kitenzi. Merci Nanou Diamant Noir. Ezali makabo yaka o bokana ki yangote mais le roi mokili zo changer tous les jours beaucoup na bato moko pe balakisi bino eloko moko boye. Au moins na bilobela oyo loba makalelo. Aujourd'hui, moi je suis zaïrois. Nanou, je te confirme, tant que je suis poto, bato va tozaki pona ba étudiant, mais bato va memi biso. Na religion qui tendi, ils va congolais à Brazzaville. Non, bato babandi makamba forme na poto ba congolais à Brazza. Bilamba e wuti na ba congolais à Brazzaville. Bazalaki kovanda na la Mecque. La Mecque ezalaki maison des étudiants congolais. Oyo Philbert Youlou atiaki ba étudiants congolais awa po bango bazali métropole nango ezali France. Biso tokuta bango awa. Eza likambo moto aboya te eza bandeko na biso akongolais ya Brazzaville tokuta bango awa bango nde babanda phénomène kitenzi natangi lokola Yanono Ngando natangi lokola président Jean Bakoukas natangi lokola l'enfant mystère natangi lokola Saint-Exupéry natangi lokola Mazuka Mambongo na Jacques Moulele na leki na bango Paris autrement dit Sodios. Mais excusez-moi na kati maloba na kala lo na zala mwana muki tozalo mona pe Joe Balar tozalo yo kaye petro congolais ya Brazza Balar otsaiti na bakaye boye na sima bakaye mona batie Joe Balar ye pe pariti la zala muta kitendi mina mono tangeta. Non, azam ta religion kitendi te azali businessman. Bonjour ndeko na ngai Joe Balar. Mais ba oyo nga na tangi wana.
mes frères ba congolais ya ngambu baba te mwana mobali wana bi histoire tokuta bango bazorenye awa bato badécouvrir Weston ezali bacongolais ya Brazzaville bato badécouvrir Takeo Kikuchi ezali bacongolais ya Brazzaville bato badécouvrir Marcel Lassens ezali bacongolais ya Brazzaville tokuti bango bazolata wana biso tokende classe mais bango bazolata c'est-à-dire ntango tozalaki ebele te bozokutana na bafeti bango bazodomine biso bazoloba congolais mu Weston zairoi mu verni c'est-à-dire bango bazolata ba Weston na bien biso tolata cravaté ya verni ils avaient pleinement raison bato nga na tangi wana bato basala fierté elamba ya na biso Nyarkos akoti akwei na Bruxelles une année après aye kokota na Paris na 78 bato bayamba ye bacongolais ya Brazzaville vraiment nakosenga histoire oyo ekota dans les annales ya histoire bango nde bamemi ye na maison Weston balakisi ye bilamba à l'époque bilamba ezali kosombama na nzembo modogo aloba Paris 16e bilamba to ezali kosomba babutiki nyonso ezalaka kuna na Paris 16e na avenue Victor Hugo avant makambo nyonso nekoma bango azosomba bilamba na Victor Hugo bapapa Wemba Bakester baye dans les années 80 bakuti bato wana ba Paris autrement dit Sodios ba Jacques Moulele ba Mazuka ba grand prêtre Nono Ngando mutazaki le plus jeune na bango wana président Jean Bakoukas avant d'accord na Paris na Drancy bato wana nde basala ke lelo oyo tokoma kobeta masolo ya bilamba kombo wana ya religion kitendi moto aye nango vie Nyarkos ou bien bango mpe kaka religion kitendi ye ndenge nini Nyarkos ntango bato oyo bakoti na religion ye lokola azalaki na possibilité ya kosimba lisango po pire masa na ye ezalaki Benz boziana ayembi nzembo ya tutu bamibale papa mibapa ye donc Chims Faye esika ozwami mbote na yo Chims Faye omoni VH mobota lobi ke bato babanda masolo bilamba na poto eza bakongola Brazza mais bapeti na yo baosilika parce que bapeti no babetelaka kitendi tolo est-ce que bazalaka yo kobetela otolo ozalaka te yo kuti makambo il faut tuna bakongolais ya Brazzaville bango bato bamema biso na masolo ya bilamba biso toyaki mambo ya chiki bango ekolakisa biso makambo ya bilamba balakisi d'abord Nyarkos nde amemi bapeti na ye neti bamodogo ja Franco Ferré bayege toyeye bamak manager ba Franck voilà biso ba acha mo voto zaki ba étudiant loko zaki na bango ensemble ba Julien Mbala ba nini okoti pe na religion kitendi mais religion kitendi ewuti na ba garçon ya Brazza na pesi mbote na Jean Bakoukas le président oyo abetaka forme eti lelo eza likambo ya tembe te mpo na kokota bakongoli na religion kitendi eza Nyarkos azalaki na bapeti na ye bayeke toyeye bamak manager bamodogo ja Franco Ferré nga nde tozalaki bapiri te
Voilà quand même qu'on coopérer na Nyarkos. Na coopérer na été pour nga na zaki na makamna ba. Nga dinga zaki moi na classe. Ah, yo zaki vraiment moi na classe. Abi nga kutu petit wana ya yuma wana. Po nini na kota na masolo na été. Voilà l'histoire ya photo yango. Nyarkos akufi en 94, autrement dit 94 pour les Zaïrois. Ah ouais, Calais. Non, 25 ans déjà. Voilà. Banda mukolo wana biso tozi ascendant. Ba modogo ja Franco Ferré, ba Idetoyeye, ba Mac Manager, ba Dida Kiese. Nde bato basali histoire. Aujourd'hui, je vous parle en tant que narrateur. Narrateur, ça signifie l'homme qui parle du passé, du présent et de l'avenir. Je suis en quelque sorte un historien pour aider ma communauté à comprendre et à savoir qu'est-ce qui s'est passé au début des années 77 jusqu'à présent. Voilà, je vous ai narré l'histoire de la SAP. C'est les Congolais de Brazzaville. Et après, c'est Nyarkos. Et après, c'est nous. Donc, tu comprends ce que l'idéologie, il y a religion qui tendi, et ben vraiment, il y a Congolais à Brazza, mais Moutaya na Kombo wana Nyarkos nde a kotisa na ba petit na ye, ale biso comme to zaraba ma welisa, to welisi, to kangi terrain. Ndenge moi le baka, il y a des suivistes et il y a des tintins. Histoire bilamba yango wana. Et l'autre on venga voata ngolo, hein? Voilà. Gilles va photo et si qu'on vend mbote na yo vraiment Gilles va photo kulutu acha mo photo donc tozongi somo mukesi masiko yo esala ki siko ndenge nini kolongwa siko na kati ya comme étudiant kolongwa na ba étude na yo pe kokota pe na religion wana ya kitenzi e bandaki na ndenge nini. Bonne question. Ari na mwa notion ngo. Mende amour ya buku eleka nga bingi. Ya omo Nyarkos benga yuma. Ayaka na ndaku na ngai na mona kake petit wana zo s'intéresser na masolo na ngati. Po yeso azo beta masolo ngazo bukini. Na makamna beta kana baliaka mitwa makaku set banini pote kokoma kasangulu. Moi, je ne m'intéressais pas à ça. Mais ça a raison. Pour te faire comme Kasangulu. Mais quand on s'intéresse à moi, au moins, ça se sera basé. Boni yuma na bino wana. Poni amoy ngana zo s'intéresser à moi. Nyarkos ti akufa bien aka yuma. Mais nzoka ngaipe na s'intéresser ki nango, mais sans parler de ça. Quelques années après, et continue à nous autres. Jusqu'à aujourd'hui, malata on a couru kolata. Makamwa na sala bana mboka kaba yebi. Mais mutu moko te azoka we pensa ke non biso be fait comme ba saper, fait comme ba religion. Yé kaka bongo kaka bongo. Na komi ko s'intéresser na makambo ngo. Merci vraiment. Mais na komi ko s'intéresser na bilamba. Mais bato ba na génération yanga. Je remercie beaucoup Modogo Franco Ferré na Idetoyeye. Posez la question. Merci vraiment Koulout Achamo Voto. Merci na Pichou Lanfouba, le jeune millionnaire exemple et Alemba. Vraiment merci à toi Chico Sengotima, autrement dit Patrick Bassomele. Koulout Achamo Voto, nous continuons kaka na émission. C'est quoi affaire ya banda ku ya poids parce que ti lelo na mitu na banda ko pongo zalande pour lelo zal rapide sous souté peut-être aux chances au kuta na ngote au futa no nda kutu vanda nao affaire ya banda ko poids et banda kana nu ndenge nini. Merci. Nga d'abord je parle en tant qu'étudiant. Papa singa chambre ya ba étudiant on va venir homme. Mais bana mai baye to sangani 4 et 5. To komi kola ensemble to bengo tarmac. Tarmac ça dit butandaka ba matla bola la bidunus. Voilà, nandaka ba étudiant. Voilà.
bana mai mosusu bakomi kozwa bacopine. Mo bozolala 4 garçons na mwasi moko kaka nanu diamant noir. Bolalaka bino 5. Mais aza mwasi na bino te. Mwasi ya moko na bino. Moko na bino. Du coup, tango masa azolove na momi na ye na kati ya ba salle de bain, ezo déranger bino. Bokomi kotia masa pression mutu ndeni tala kaka nanu vrai chéri ndeni yo kaka yo moko. Biso tozolala mampuya ndeni masolango. Jono pe na esprit na ye nakoka bananu te. Asali nini abeti bale babukeli ndako. Ebandeli ya ndako apwa ezali parce que tozolala 5. Na 5 mibali baza 4 nanu 5e. Nanu apesa nzoto kaka na mutu moko. Sikoyo mutu wana bamasa bakoki kotia pression. Abiso pe tala kaka nanu pa konservi biso tu. Plan nanga. Mere nanga mawatro. Oh la petite, la fille unique, Gianni Versace, bolingo nangangu, balila kayongo, talaka mtalila momia shikwa okabula ina bidondeni. Aluki bato wabukela ye ndako. Abendi nanu bakena bakona ndako na bango. O batikalaki 4. Batikali 3 po moka kena chéri na ye. Ye pa puta na ye antillaise na ye. Abendi pe antillaise. Po epesa buzo bate. Aluki pe babukela ye ndako. Ndako ebuta mpona bamomi. Tango komozwaka nzele. Yo kolinga te ke ofazaka na nzele na yo tango so apeti to ezaka na tango alova alelaka. 4 wana bakosepela te. Faut okende obuka ndako apwa ofana na momino tranquille. Mais sikoyo avant na bosa na question oyo kombo wana ya ndako ya pwa ebandaka ndenge nini nana bimisaka bulu wana ya kombo ya ndako ya pwa ezaka bana maye ngambo on était wuta na bana barumbu entre bana barumbu na bana kini nde babimisa kombo na ndako ya pwa Momo siko mbila na kala zalaka te bandako mpe bozala ko buke zalaka bandako ya batu te zalaka ba inasheli bandako ya batu omoni ba clocharo yo mona kawana ba kula bandako wana imposé eyela ye na ndinga mystique asudola ndako akota libula metro wafuta ba impo wana te biso a congolais to profiter to ya ba to benga ba kumba aye na kumba afungoli ndako rangenda ta porte fumami bokochi. Oh, koti au bosali pena nini? Contrat de bail. Purée de patates. Ata mbila kwei. Baskrokenga. Okuvanga ata 2 ans. Mbila pazo lukelo sika bako boko libanda te. Mbila lukelo te 2 ans no vandi. Bozo kedeke ba tribunal yona ko lu immeuble. Ko lu immeuble amoni ba peso sur 2 ans. Non. Noko. Shwambo. Apeso ndako oluki ndako avwa normal. Sadi ndako apwa. Soki tozalaka 100 na poto 80 toleka na ndako apwa mutako boya azate. Wana na tango akala parce que lelo na mona biloko ana susté. Ndako apwa mususu bato avanda 7 ans azanda kwa pwana. Au kaisa pa kwa propriétaire ti mukolo mususu kolo na opa bimi. Biso toleka wana. Ozala nani ole toleka na ndako apwa wana. Vraiment, Hervé Aurore depuis 0044, Ozoyoka, Oyoka Yomoko vraiment les solos yanda kwa poa et banda. Hervé Aurore, autrement dit majestique. Viens à Chamovoto. C'est quoi on a dengue ou le tout à l'heure à Bozala, ceux qui osi momi na yo, oye na ye sika baya ya baza 4 au moins na monika mutung se baya eleke okimisi na calendrier to yo ke basi ya ba congolaise bazala mingi te bongo ekolo misu bazala pété. Bikolo monsieur ezalaki ba ivoirien, ba ghanéen, ba ninja bazalaka te ba nigérien, bazalaki ba ghanéen. Omoni babenga nini? Epa tati ezala babenga nini?
Tati. Nani Barbès. Barbès. Basi wa Darien bazalaki wana. Mais bango te kalinga yo po bovanda mwasi mbali te bango 50 bosilani. Sisi masolo na tambola. Biso ba ngai pona kende na yeba nzoto ya mutu mwindu neti yo bifana kende Belgique. Ah. Ezaki place pona binango en face à Gare du Nord, comment on est mangai? Donc on a vu surtout qu'on s'est retrouvé on a ce là ok il y avait des femmes libres là-bas. Bolingani bolingani kama sola la histoire pe bosilani pe kaka me Ghanéen ne baza bato mwindu pe Ghanéen pe kaka bongo pondo tika ki bato mwindu awa ya France awa kezo ya Belgique. Pona moi compréhension ezali beaucoup ah ba congolais soki neti ngai nazwaki mwa vrai lara nakei napesi ntango mosusu 20 000 francs français ya fois 6 tokofanda na bisoko ajo na ngai nazwi mobali na ngai jeune babenga yango Brabant donc ekota mabala na Brabant ntango kaka lara esili azwi mpenza bilamba na tie na sachet abwaki elo na fenêtre aremplation edino image po edino image auti kolia na mboka miliki aye na la kaka momi wana yo ozalaki biso tokuta bamomi te yaya omoi nanu biso koyaki lere wana omoi nde toasanga nao biso totoyelaka kaka yo me tokaka makanda te yo sikoyo otidie kaka nga na préféré edino image ok na ye mais olieka mpe lar nalie mpe lar so mpe dino mpe simbi mpe te nalie mpe lar nabwakisi ye nazwi mpe chims fai donc totia mutu na yo mais ntango atie na mutu asala mpe feti te mpo lobi so eza te ozongi na dino imani image ozongi mpe na acha mofoto nakebe pa Jules va photo voilà ndenge ezabamoni ya kala base retrouvaki na ndenge ya moke te neti bamare malu bamare eve bapepe akunji bakristian akwasa bango baza na nsima na bamalolo bango bata nsima malolo ya mwana moke malolo seri wana mwana moke malolo avie pokona te alaki me azalaki mwana moke bawana misato na tangi bongo bamalosi ya saza te bango bapeti bayisima les trois lion oyo ngai na tangi wana bagrand prêtre wana wane baolia balala na kala ezalaka bien lelo boko bosala biso minoko awa oleki mpe na YouTube ofingi mpe mwasi ntango wana diamant noir nazala yo wapi wana c'est-à-dire momi akozwa walanga bebe boyebani bino nyonso tosololaka mpe boza mpe na kanda te nando diamant noir akweyaki akwei wapi pa grande sere na ye to pa grand frère na ye defile ya bayaya ebandi omona aye ayeli otele na magneto oyo ayeli yo 10 000 francs oyo ayeli yo 15 000 francs zuwa mpe ezala te motu na motu aogarde kakwe na ye okunanga jatance na sepe na ye osingalingi omoi bayi mwana nyonso baokende na otikala na yo ye mpe omwana atikali koti 2 heures du matin bana mai nyonso ntango baloba moko duluka toduluki toke na biso botikali na ye otidie sikoki bajwa mpe bayaki na lar oyo bando omona osenga lar o 1000 francs mpe ye te ekoki oyo tosalaki ne zuwa mpe te ajo na yo te aobengo mpe ndumba te tambola oyebisi mpe tambola circule le mot exact circule lobi mpe orécupéré edino image ye pa ye na tour na ye atie mpe masolo na ye na table yo mpo orécupéré lar wana osali mwa 48 heures otudie ye na bato bakendaki mo bakomona na 10 000 wana nabengi Teddy Mola omonaki ozalaki na mwa 10 000 wana njaka nano yo ozanga combien o mare nga aza na ma 15 000 awa bon edino otambola Teddy Mola tikala mare neni nalobi notambola
mola pe aye aye kotiko ya ye 15 000. C'est dit basero wana na coopérative ni. Mais malade ezalaka te seri wana. Tant so malade alaki te. Malade alaki te. To ba sida te to ba ke lo mote. Sida to ba on ba 85. Mais la ba no otangela na les années 80, 81, 82, 80. Mais ba moyi ba ni ko kota na mboko na. Donc bobandi ona nukutu ngana botamite. Botamite na 88. Nde ba jeune fille ba komoya. Ko kota. Mutakomi na momi na ye sikoyo kane ya beta lisolo. Mais dans les années 80, 80, ils étaient quand même malo. Na ya ba Bruxelles kuna ba dono lo moto ba kacheche ba nani ba voilà. Ba onde ba to asibaka osatiri ya poto. Ba to alia mbongo wa poto ba ngwana ba komona tangi. Donc j'espère que bon c'est vraiment une émission autre découvrir vraiment pour toi kalanenge zalaka ba kombo belé auto pesa na pour toi lelo o bande ko bandara ngo liboso papa vraiment du temps na ye. En tout cas merci que l'autre acha mo votre vraiment du temps na yo ozo expliquer biso ba o to ye ba kite ba vena ba uta ba ngulu ngasko ki ngulu ne na lingate ngasko ki ngulu ne ba ko tina 88 ndeto bani ba vena o pourquoi tu vas en vena pourtant on a biso so bakangi dino image ata na ke kishasa mbeta lisolo te so mama dino mana chama foto bonile ki no dino ana tika ki meto mona na kiti ya zaki na Marseille nzoka dino bakanga ki ana kati alubwa sekele apoto esuka kaka na poto bangulu ba venata baye après au grand prêtre beaucoup de temps dans Monoprix pour les voir magasin sans succès Monoprix wow petit andeni le Monoprix yo na assisté petit andeni na ina so mama mongonzo maintenant na mongo ka 3 mongonzo petit akabilio 5 francs français mbala mo abengi Kishasa abengi Brazza okutu ya mo photo bike to kaisa ba via ba nginda me auto 5 €. Ya wana to pesa ba ngulu bavena bavena akabeli ombongo bibende abengi Kinshasa na Brazzaville kengai nakabelaki bavie wana bazaki na secret bakangi mutu abengi Kinshasa bakangi dino no good yango moto so bakoma ngulu po bazaki na esprit ya bien te ya kobomba secret wana bavena siko ngapela ngana yeba histoire ngulu ebandaki nanu ndenge nini. Parce que tozana bavena tozape na bangulu bozi papa wemba nyoka longo bakomi koya na bato batie baone ti ba musicien na ngo bakote bamo bazobeka bango bangulu biso te tango siko wa mosusu bakobotikala na Kinshasa mosusu babe bangulu aketi kao na Côte d'Ivoire bakokota te babengani bangulu bakoti zamba. Pardon, bangulu bale bangulu bazo ya poto basuki na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. On moni ba nyo so ko basala couper décalé. Ba zairwa. On va kota ka zamba na Côte d'Ivoire. Na ko sote histoire frère. N'ego recevoir ba émission. Tuna ye, on va na Côte d'Ivoire. Okoma kuna ndeni po okoma muta couper décalé. Azaka ngulu. Bangulu ebele batika na Côte d'Ivoire bato bakota poto ebele o bato ayebaka te kono balia ngando azaki bato ya Lagos baotu baovanda na hotel epa momi balia ngando basepela me soki ngando alie mutu ekomi problème alors balia ngando nyonso bango batunda na Londres Londres bomona baliangando balia ya kutanga so bina tangela yo baliangando mingi bato amomi bo ba yi balekake pa momi ya mo foto atindeli bino mbote na Tokumbo Street epa ya momi baliangando ba grand courage baonde basali l'autre. En tout cas, bon, sentir émission n'engezo kende. Donc merci vraiment en tout cas au éclaircir biso ba kombo auto bengara auto yebara mutuna makolote le to comprendre ndakwa poa to comprendre balianga ndo to comprendre bangulu. Poa e uti na ba chéri. Boza kola la 4 5 tango yo bendi vrai chéri neti yo boy.
bana mai pe baolala bampuya bakomi netika mwana mai siko deni pia mère ka auto travailler mère yanga madame yanga bo travailler ndeni ubimi babukele ondako apwa e bandi po badi ko to komo so amomi mene bandeli bulani alakate to la la kaka biso 5 so pe bola la 10 bola la 10. Mais wana zoloba mais olobi sikoyo ba ekolo mususu pe ezalaka mais pourquoi bozala ko wolela yango nazo comprendre te à part ba congolaise na biso bokoka pe kolinga bikolo mususu boza pe na kimia tozali pe kozwa bango mais moi méfiance ezalaki kaka omona ti suka ozonga kaka kote na bango alors bule alaki kaka ke bana mboka congolaise aka fête la plus belle des femmes c'est les congolaises bon sikoyo idée wana ya ko benga na mibali na bandako ba 500 mètres parce que ngape na kuta ngo kaka na koloba te ke o ba ipoko wana nga nazalaki na kuta ngo e bandaki no ndeni na sola de bandi na Bruxelles lelo to panza nyoso na Bruxelles okoti libala epa ya momi moko boye tama monike oyaki na mwala na bole esili abo na neto komi siko kaka neti kobo fatigué okomi na charge na ye neti yake de koluka kaya ko pesa kayo ju sozo akako sonné to stop suka ka kuna libanda azui biloko do yake akocho na sac poubelle ngapo basiba bengana nga pedino sac poubelle abwakeli yo na fenêtre o comprendre makambo comme kotaki awa na Paris alors ma mère à Paris bazwa chance te soki job ozaki na yobwaki le bilo na fenêtre lobi fa beton kuba ta beton kuba yo bendi policier 500 mètres 500 mètres oko approcher li suba mère te po bani na violence sans que batala pasi ya mwana mai aleki mo 60,000 francs français na ye apesi nanu allait la revider non histoire rien ici les copains copines moi que 60 millions les bili nini na ko boa kisanga po na kaise to vanda libela 500 mètres banda wana ti ba mero pe azo ya akomo bota ko feka ka kosala ndenge moko ya moni 500 mètres e banda na makambu ya kala mère penza boboti na binote opesa ke 60 tonnes atangeli au 20 jours 30 jours linkonda aluvio ke la revide tambola mwana mai pa boko tambola sainini atambwise makofi kama atambwise makofi mome abengi mbila mais kuna na Belgique bozako tambusa makofi te so babwakeli yango na 4e étage oyambi kaka koli na yo ke mombile wuta na Belgique po bango azaki na ba mituka na bango atia couleur ya mbila na ngape na tuna kombo mbila wana mbila ezali couleur ya ba mituka na bango so bazoya bagangi mbila sadi mutana mukanda te anyamuka benda na nyamuka mbila euta na Belgique ntusa euta na France ntusa za bato baoteka ndunda soki ebindi basignale bana mai ntusa kwei c'est-à-dire mbila mbila synonyme ya ntusa vous comprenez awa na Paris ntusa na Belgique mbila nalingaki pe na tuna vana kimisa question lisolo ya Château Rouge banda ndenge nini parce que na yebiso na tuni yango te bato balobalanga motuni masolo apoto akala ata Chandrel Ngoma pe na yebika ko tuna Chandrel Ngoma ya zala ba question bela roba mais obeti masolo apoto akala tuni ya Château Rouge te ndenge nini bo banda na Château Rouge ndenge Château Rouge eye nango après ngata na ye poto toza kosomba biloko na Blanche métro Blanche kota Pigalle kuna ezalaki na bawangila te bamfumbwa te bapondu te mafuta mbila te ezalaka biloko bamisuni bamipede ya soso basoso ya mibimba ya pete balapin biloko tozosomba ngo wana pondu soki ewuti kini eyawo ezalaki pondu ekauka ya bolambi kaka mfumbwa eye ekoma mpenza ya kokauka me bolambi kaka pondu wana kutu botiaka mafuta mbila te tosala ndenge so olambi pondu otie pichard mwa
sauce wana ya tomate esali bien bosu bosangisi na huile esali lokola mafuta ya mbila. Voilà. Sikoyo après wana ntango bato bado koma ebele marché wana ti lelo ezalaka na blanche toke biso nyonso bacongolais tokomi na Belleville. Et à la métro 11, je pense. Voilà, Belleville, tu vois, nous sommes à Biloko, papa. Lero wana moni makoso. Ezaki pona bamboa. Nayoka pe lisolo wana bazala oboka makoso, ba ngombe oya mikuwa. Ba nani ba mabumu. Ba triple nyonso wana bazala oboka. Bana commune mona otanga kombo te po bazala ebele baya kolobelanga mabe. Bango nde babanda masolo. Oh, s'il vous plaît, monsieur. Botekela ngai makoso. Non, mais eza mpona bambwa. Oh non, botekela ngai. Ede baloba te bokabela ngai napesa bambwa. Bakomi osongo wana bafaux prix. Nde akomi comprendre moi ke bato baliaka yango. Bato ya commune wana balingaki yango mingi bazosomba yango. Commune wana otanga kombo te baya kokobroye ngai. Makoso ebanda na bango. Mabumu ebanda na bango. Encore mabuma ngombe na madesu vie. Biso ba famille noble to lia biso ba viande. Bon mabuma ngombe famille noble boliaka ngo tenga na kini na madesu. Ah ya ba karari ya. Na lia ngo tenga na kini. Sikoyo bana commune wana bango pe to alika ke belé na tango wana ya na poto. Pota bango ka aéroport pembe na parler. Tu comprends bango déjà. Bana na ba billet. Kombo mususu. Passeport yana comme mususu bazo photo pe ya moto mususu mais aye kaka Sandra Buka la rota le muso ko seka baliaka ngonde ngwana na moteke balamba moteke balamba komona balambi fufu semoule na sardine basopia ngo ebele mais kisangala ka kobomba ka mbongo balé pesa sardine pilipili ya trop sardine biso kutu bamosusu tota bozokama me batonde nini bavela koshokote me bazoliala bango mpe sante kaka bazovimba koleka na yo mutu oliaka na yo ba bourguignon baechine de porc me bango baolia bamabumu bazolia banini bamakoso ngombe ya mikuwa wana babandire bazala obwaka bakoma nzambe biso wana mosusu tolia yango te po tosakanaki bato ya bien bolia na bino ka baechine de porc bolia bapoulet fumé boliaka bourguignon donc viande oyo mpenza misuni y avait commune moko boye na tanga kombo te bango biloko wana na bango te na bosani kuta vana bosana maka idée wana ya kokomisa semoule aliment de base na bino ndenge nini ndenge na kini toleka bafufa manyoko na fufa masango boule wana vraiment ya kosangisa fufu ya semoule koma fufu pe kotiango na fécule elambeli wana bozwaka makanisi wana ndeni euti na bayana biso tokutaka ba bino bokutaka ngo pe déjà génération ya Los Nikelos na Bruxelles bango nde bato ba formule wana ya semoule ekoma lokwa badi ekoma fufu ekoti mpe bango kaka esimba pe soki sa yango biso baoyo mobulu bango ntango balongwe kuna lokwa bamosusu bazali kozwa réussite te belge azalaki soki oréussir bacour te mbala mo ifo ozonga kini ntango ozwi te bon bayaya babendi bilili babino tokima na France baya babandi kobwaka ebanda na bafrère na biso ya Belgique baya na biso na génération ba Los Nikelos na baleki na bango lokwa ba Jacques Musambote na tangika moko wana bango nde bato aya na likanisi ya semoule biso tokuta semoule bazolamba awa balemenga na liango te ti lelo mpe naliaka ngo te mpona nini d'accord mais fufu na kini ozala kolia loko olia fufu te peut-être yango na po osepela na semoule na losi ti lelo mpe naliaka biloko ya misato nabakisa purée purée mousseline nde naliaka omoni epai semoule euta bayaya na biso auta Belgique oyo bakimaki mpo azwi te noki bazokisa Kinshasa baye kobwaka awa tokuta ngo bazobwaka nga kuta esenga movoto awa mpo ozwa doki fo bwaka
o nga bina boka o ko sila Mobutu makambo nga mwa mukebe tozwi na problème te na boka makambo na boya na lela me baya basimanga na loboko tina préfecture ya Nanterre bakeno bwakisa ngai babi Mobutu asali yo nini bakomelanga kindoki 45 jours na visoso pembe grâce à bayaya wana soki ezalaki nga moko na ngai nabwaka te ngai mwana moke boye na Mobutu toweli nini na kokosela ye makambo keboyeboye ya au moins génération ya biso mingi baage oyo toza yango eza ya biso te totiaka mbula ebele mpo toyaki moins de 20 ans il faut tia to 25 ans sadi oza na mwana ya 58 otie mwana ya 55 mpo bamonaki oza à peu près na 20 ans okozwa mpe problème na sekula Mobutu ozomona tobwaka na baage omoni la plupart ya génération na biso moto ana mbula solo ya age na ye aza te totiaka mbula ebele bao baye nsima na biso tellement bayaki na mbula ebele aye poto na 35 ans akitisi na 24 ans abomi 9 ans na ye biso bango toya différent biso tomatisa mbula bango bakitisa mbula voilà différence yango wana. Ah, en tout cas, merci vraiment. On a vu que l'émission ça batte belé, batte belé, bayeba histoire ya poto ya kaleza la ndenge nini na kalapé za la bongo que congolais vraiment ya mutu mundu bien. Non. To ya ki bala miki, to wana pa tout azaki bala miki. Lelo atokomba clochard abala ki vrai chérie yo nanu abengi so na poto bokomi awa. Ah, non nga ni nga suyote. Olo byanga elote. Quand on veut gagner le retour bois qui est, aux yeux plus jeunes qui est. Moutou dans les salités. Pour moi, si on a la nanda qu'on a barré, il y a comme les bandas. Alala amabe, asoma amabe, akena amabe, allez. Avant de comme la bave, bave tindi na libula métro. Et ça, la déception, la stress, moutou tinda batobili na libula métro. La déception, la mère va décevoir là. Mais parce que un jour qu'on se retrouve dans le boulot métro, il faut remercier votre biso toujours la déception en ligne en dépôt à la cause de la déception. Mais c'est plus là il y a le monde arrivé. Mon mite n'a parlé, mais mon tout est salak. Vous comprenez? Et on peut moi qu'on bangue comme ah nous jeunes filles beau. Mais bande les bien mais dis-moi ça bien les poches ah vieux là mon colo. Vous comprenez? Alors, ça, la bannière solide, dit ok, les boules. Ok, les boules, quand tu as les boules à métro. Ça dit, Pia Kateme, moi, ça, les caca, quand mon père de locomotive Manuel Lingaki. Vous comprenez? Au bon délai, les invités. Au Kawakoma, comme ça, un petit moga mouké. Yo, ya yo, ça, les boules à métro. Vino na vino. Voilà. Tina Moni. Les loyaux, les clochards, les comme belé. Les attéros, Pia Kateni, les mamans de décevoir Bissot. Donc, ma cambouane, bandakala. Tout ça, erreur. Au lieu que ça, moi, ça à peu près écart, il y a 5 ans. Yo ben si vous un écart à 20 ans. A Konima, dans un premier temps, pas comme un poteau. Le temps à comme un poteau. A comme un coutana, maman, cette année. Ah, bon, on a une bonne balle, mon coloboy. Or, l'amour n'a pas de frontières. Mais Rabosani a accueilli. Tant que vous avez mis ah, là, sont les balles, là, Zakibi. Mobile passe à côté du boulot à métro. On peut récupérer une. Voilà. Mais ma cambouane appelle le peso sala mebele, hein. Tout le monde a bande qu'on a besoin de mingi, bazo beng sa basi. Moi, ça recommande à azune mobile moussou. Un phénomène est comme. Basi, bazo beng sa mibali, non? Je vais expliquer, Nano. Erreur de ça en Afrique. Chaque lopango est Afrique, j'ai dit l'Afrique centrale, l'Afrique australe, l'Afrique de l'Est, l'Afrique de l'Ouest, aux yeux maghrébins. Chaque famille, va être à moitié lopango, va être moi la moitié. Kende, ok, koluka, au sommet de la seule lopango. Tant un nombre de mapango, Kingasani, Masina, Njili, Matete, tout, ma fille va tomber awa. Est-ce que vous avez dit que tu as un château rouge, ma fille va te canner un vrai chéri. Ça veut dire que tu as pour la passe. Tu as le pango, moitié le pango, pour la jeune sambon. Au moins, il est loyal.
basi bakomi kobala mibali nake au moins 40 fêtes omona ke mobali babengisa ye kobengisa bona boye. La plupart des garçons ce sont des grands gigolos tina âge yanga nabi ba master super aza gigolo mona kipaka ye asombelaka ye forme banini ye aza na mpona kokwanzaka mare c'est tout mais baosala l'erreur parce que ntango okokola okomi mokolo oleki age oyo aza nango c'est-à-dire so oleki age oyo kala to okoki 70 ans okokasi kokwanza mare bien te mare aosuta yo mpo mare achangeaka te bango baresevaka ntango ozosepelisa lisu ntango obwakisa yo omoike bana mai bazocomprendre te nde bakota bagigolo ebele wana bazwa déception bamare mpe bakozwa déception ya kimokolo voilà ya kimokolo okokufa nao facile bamare mpe basala erreur babengisi bajeune ebele mibala ya bajeune omona mare aza na 40 abengisi petit ya 28 ans bovandi boboti mpe mwana moko yo okokisi 50 petit akokisi naka 38 ans yo bimi suki ya pembe na mutu sikoyo bon kote ya se mpe ekomi ka suki ya pembe sikoyo petit akomi koluka azonge mpa bananu mpo nanu aza na ogene baosola lisolo ndenge moko nga so elio na jui nakoti aventure nabala yo nga mnazwa déception ocomprendre mpo toanga noni carte omso 20 ans ntango nana okokisa 50 ntango na 70 ans biloko ya nzoto elembi ocomprendre nanu mpe akosepela bongo te natambwaka na mobali moko biloko ya nzoto elemba démarche ekomi ya soki ya ndenge nini aosepela te donc déception eza kote basi na bajeune eza kote biso bato bakoli na bajeune fille donc conseil gratuit moto zwa génération na ye mutu zwa génération na yo si ta 40 ans mpona mwa afi mosusu abimaka na nga na kini ye azalaki na 30 ans nga azalaki na 37 ans c'est zwa même génération tokomi na poto abendi edino nanga twana ekare ya 15 ans omoi sikoyo akomi oloba ni baviage apeko bato akala boyoka mo wana bato akala moko boye mais abosani ke edino mpe aleki epane na age edino mpe jour akobenga ye mwasi akala c'est-à-dire tomipesa conseil l'émission qu'on est en train de faire avec ma petite soeur ici c'est pour vous conseiller. Moi, je suis un narrateur. J'ai tout vécu en Europe. J'ai connu des déceptions et des déceptions. Celui qui n'a jamais connu la déception n'a jamais connu l'amour. C'est-à-dire, mutu na mutu. So, on a 40 ans, soit mobile à 52 ans ou 55 ans. Ça passe. Bokenaki mukolo. Mais ceux qui ont 40 ans, aujourd'hui, mobile à 30 ans, tiens, la mutu doit pas décevoir. Aujourd'hui, moi j'ai la soixantaine. Naye nazui nanou qui n'a que 37-38 ans. Il faut s'attendre à la déception. Parce que même Yesoka Linga même to bota ibana, azaba camarade wa kola naye. Nanou via chapa silite. Achako mukolo bingi. Na soni wana nanou atikinga. Akepe kozoya iba déception et pas yaki. Donc, Tommy peut ça conseil. L'amour n'a pas d'âge. L'amour n'a pas de frontières. Ceux qui boulingani, koyoka maloba batute, vanda na mobali na wana. Peut-être ni wana mobali onzamba tindela yo. Po tala ba surtout oyo. Ba visa mabala na photo, batikala ko se retrouver te. Ou soit okomi ko futa mibali, ou soit okomi ko lala mbeto munene yo moko. Netinga na lala nga moko. No good. Alors que dans ça, j'ai connu de belles femmes. Les femmes ont connu Acha aujourd'hui. C'est fini. Bango baza ko tout la côté pour la gauche, nga nazo tout la côté à droite. Donc conscient na ko pia bino. Luka mutu oya liki yo na moi âge. Alengela ko pour les jeunes filles. Maman,
yo luka mobali oyo aza likolo ya age na yo ke ozwa jeune okotisi epa na yo. Mibali nyonso bazalaka ndenge moko, basi nyonso mpe bozalaka kaka ndenge moko. Kolanda te mpo bazomelela yo soki nini mpona age moko boya koya soki omela biloko wana te to akosatisfaire yo kaka te. Soki ozomela soki nini soki ankoroso nini 5 ans après olemba. Ndenge mera azwaka yo na ndenge ki ozosepelisa yo osepelisa su ndenge wana te mera obwaka yo. To bobule bien. Émission tozosala eza vraiment histoire. Potia dans les annales qui photo ememeli biso buzo bato. Na Kinshasa bato azali mabala bakoma awa mwasi alingi lisu te. Akomeka mobali mutu akala. Mobali ayawa ole aluka mwasi age na ye azwi ndenge yaya na ye po abokola ye. Asombelaka bayoji ya mamoto. Et après oya odecevoir mama bato pamba mpo ye akokola. Donc eza neti mwa conseil ye nano kozwaka mutu oyo aza moins age ke yo te aodecevoir yo mpo un jour masuki ya pembe. Merci beaucoup Kolutu Acha Movoto, vraiment to komi na suka na ebi émission oh qui très intéressante, très enrichissante mais na ba idée au to beti ah mais to komi vraiment na suka na ebi te ba remerciement na yo so kezali avant na bossa na pesi mbote na Chandrel Ngoma na pesi pe mbote na Sandra Buka esi kozwami mbote na Edino Image mbote na Jules photo mbote na bino ba o bolingaka nanu Diamant Noir vie Acha malobeza pa na yo pona ba mbote na yo soki ezali. Nazopesa mbote na bana nyonso ya bunker na président bunker Didier Axel na bandi na petit na ngai le garçon Château Cocody Coco Claude Matiese apesi lisusu Gili Bilolo mbote apesi petit na ngai JC mbote apesi mama ya bana na ngai mbote Magi Movoto linyoko atembe epai ozali na bana mama na Galilée Masaya bambote ebele apesi mama bana na ngai mosusu epai ozali na Angola Miss Awa mama na Blessing apesi bambote napesi American Woman Mamita Maliba, la maman de Daniel, la fille du colonel Bambote Belé. Napesi ye mon coco l'émission Diamant Noir, Bambote Belé. Et dit une image Bambote Belé. Ma petite nanganyo so o balinganga. Na yeko suki sa. Na mutwa yebana mingi Jansi Mayas, Forza Italia. Atinde le Bambote Belé. L'artiste musicien. Oya koti pire petit nanga palais bouquet tonga bambote belé bien mon votatine le bambote belé c'est-à-dire ah ouais je suis entouré que de stars. Donc pour na lelo to suki wana ba ba yoki ba kombote ba limbisa ah Jos Mundele ikoza de basankusu bambote yango. Merci ma petite sœur. Merci Nabino ba obo tala biso, merci na artiste Nabiso Didier Lacoste autrement dit Muketonga mbote Skozwami mbote vraiment Nabino nyonso penda ba obo sepelaka na Nanu Diamant Noir autrement dit la patrona le vraiment to suki awa d'ici là portez-vous bien. Au revoir. Wander, il adore votre fille Nanu Diamant Noir, la femme intelligente. Hey, parisienne. Est-ce que Babou n'a vu nos abachouananga et pesa zouate, la créature de l'éternel? Zeleso kesa kitokwe et pesa kaposa kolinga. Surtout so kesa swe et pesa kaposa komimana. Tourisme sa logique na motolingi, otana nuna ke comparable. Diamant Noir. Mama bota yo ayebi komata Unanwe Kitoko na yo leki ya